ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Téléspectateurs, Batoutou Baolanda, gardien du Temple TV, c'est fils Mukoko, l'élève du Sphinx. Nazobi Bissana Batoutou Baolanda, Congolais, Congolaise, Bandinga Nyoso ya Congo, Baluba, Baswahili, Bangala na Bakongo. Il y a une tentative de coup d'état constitutionnel où les a planifié par Bao Babengi, les acolytes de Kingakati. C'est-à-dire les deux présidents de deux chambres, là je vois Mabunda Janine et Tambwe Mwamba, n'ont pas le droit de convoquer les deux chambres et se réunir pour traiter. Il y a du flou là-dessus. Nous devons nous réveiller tous dès que le Congrès va négocier la main pour tous. Mais il faut aimer votre pays. Quand il y a un changement, il faut le saluer. On n'a jamais vu ça dans ce pays. Et je suis son partenaire, monsieur, tout en étant son directeur de cabinet. Nous avons signé l'accord de Nairobi avec le président. Je suis aussi partenaire de Joseph Kabila. Certains estiment que vous outrepassez aussi vos droits, vos prérogatives. Non, ce sont peut-être mes prédécesseurs qui ne connaissaient pas leurs droits. Kabila n'est qu'un exécutant. Un directeur de cabinet ne peut pas décider à la place du président. Donc, je suis un directeur de cabinet, mais un directeur de cabinet acteur de premier rang. Il faut faire attention avec ça. Mokonzi ya président, c'est le directeur de cabinet. Directeur de cabinet, azali exécutif na présidence parce que y a azali contenir l'administration. Moi, je suis administratif. Qui vous a dit ça? L'Alliance n'est pas au-dessus de la Constitution, M. Caméré. Tout comme la coalition. Vous parlez de vous, de votre rang, de l'Alliance. Laissez-moi terminer. Mais est-ce que la coalition est au-dessus de la Constitution? La coalition est-elle au-dessus de la Constitution? Et je pose la question. Le peuple congolais a besoin de savoir réellement est-ce que nous donnons la chance à Félix Tshisekedi qui incarne beaucoup d'espoir de réaliser ce qu'il nous a promis. C'est vrai, tout ça. Boloko. Tu vas en prison. En fait, c'est pas moi qui vais même t'arrêter pour la justice. L'État au Bissotozoko. C'est pour ça que je dis Bissotozoko, ça parce qu'on va instaurer l'État de droit dans lequel il y aura une justice indépendante. Donc ça veut dire que même Ngayo Nazolobo, ceux qui n'ont déconné, cette justice en prend. Encourager les gens qui viennent avec des réformes pour aller de l'avant. Et la réforme qui va suivre, ça sera la justice. J'espère qu'on a... Le Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo, lui est partisan de la vie. Et cette année 2020, c'est l'année de l'action. Quelles sont les actions présidentielles qui seront menées pour lutter contre la corruption? La réforme de la justice, il faut la mise en place des magistrats, puisque ça relève exclusivement du président de la République, mais ne doit pas prendre n'importe quel magistrat, puisqu'il ne faut pas déplacer Saint-Pierre pour Saint-Paul, mais il doit le faire rapidement, donner des signaux clairs que ces magistrats-là nommés vont recevoir des assignations claires. Et c'est lui qui va contrevenir aux instructions du président de la République. Il sera frappé sérieusement par le Conseil supérieur de la magistrature. FCC cache opposition, société civile. Nous sommes tous les hommes, les femmes et les enfants de ce pays. Nous avons un grand pays, 2 345 000 km². Un pays qui a la deuxième forêt du monde. Un pays qui a 54% de toutes les eaux d'Afrique. Un pays qui a 13% de toutes les eaux du monde. Un pays qui a une surface cultivable comparable à la Chine et qui peut donc nourrir l'humanité en ce qui concerne son déficit 2 fois. Un pays qui a Inga, et plus Inga, vous êtes à plus de 100 000 mégawatts, qui peut éclairer l'Afrique. L'Afrique, une partie de l'Asie d'ici de ouest, une partie de l'Europe méditerranéenne. Nous avons un pays merveilleux où nous trouvons le sous-sol riche et le sol riche. Alors, ce qui nous manquait, nous l'avons. Un leadership exemplaire. Mais ce qui manque encore, qu'on doit faire suffisamment, c'est de construire l'État dans toutes ses prérogatives régaliennes. Une armée républicaine, prête à répondre à toute provocation et à sécuriser le territoire national. Une politique professionnelle, une police professionnelle qui protège les Congolaises et les Congolais, tous ceux qui ont choisi le Congo comme leur seconde patrie ou leur point de passage.
une justice qui est la colonne vertébrale de l'état de droit, pas une justice des riches contre les pauvres, pas une justice des corrompus. Nous allons l'accompagner. Monsieur Tambwe Mwamba, merci de nous avoir accordé ce moment. On ne va pas se quitter sans parler de l'actualité. L'arrestation de Vital Kamerhe, directeur de cabinet du président de la République. Un commentaire? Ah non, aucun commentaire. J'ai été ministre de la Justice pendant plus de 4 ans, je pensais que 4 ans et demi. Et j'ai toujours eu comme principe, on n'intervient pas dans le fonctionnement de décision judiciaire. On ne vous demande pas d'intervenir, on vous demande un commentaire. Pas un commentaire sur sur l'affaire, un commentaire sur le fait. Un directeur de cabinet derrière les barreaux, dans une prison commune à Makala. Non, d'abord, il faut absolument enlever de la tête des citoyens congolais que un directeur de cabinet, fût-il du président de la République, a un privilège de juridiction ou une immunité. Ça, il faut enlever ça de la tête des citoyens. Le directeur de cabinet du président est un citoyen comme vous, comme moi, comme... Pas tout à fait comme vous, quand même. Bon, vous avez quelques habilités. Je suis le chef d'une institution. Bon, ok. Mais le directeur de cabinet du président n'a pas un statut judiciaire plus important que vous, ou plus important que mon maître d'hôtel. Oui, mais sans rentrer dans l'affaire, c'est quand même un homme politique de premier plan. Est-ce que c'est... Ça, ce n'est vraiment pas une considération en ce qui me concerne. Le président, ça, c'est une question de la justice. Si le parquet est un, c'est-à-dire il part du parquet général jusqu'au substitut du procureur de la République, si le parquet estime qu'il doit pouvoir poursuivre, il faut le laisser faire. Justice indépendante. La justice indépendante. Je me suis toujours battu pour une justice indépendante. Oui, mais elle n'a pas toujours été. Elle n'a pas toujours été parce que nous avons permis depuis des décennies que de... C'est nos divisions de côté. Tout le monde a intérêt aux pouvoir. Jani Mabundo za na place à Okimate. Tambwe Mwamba za na place à Okimate. Kuna Korone za Okimate. Ba frontière za Okanga. Bo vandi, bo lali, bo loti, bo benga congrès. Po boya boloba. Ba makambo. Bo yebi pasi biso to mona na mboko. Nazolo banabino tant que gardien du temple. Je lance l'appel à tous les Congolais. Na onction Tshisekedi ya papa Pesangaï. Bino nyonso ya nord, na sud, na est. Bon se mobiliser parce que Fati est en danger. Il y a un groupe des individus, des dinosaures, qui veulent faire un coup d'état constitutionnel. Pour remplacer Tambwe Mwamba, après bazongi sa pouvoir et pas Kingakati. Kabila, plaisir nangaye alaka. Tomesana komona ba président bakufa na mboko. Mobutu akufa, Kasavu bakufa, Muza kufa. Yo to tikela ki o mwatan. Oliata dongo Kingakati. Lokola batuno ba provoquer biso. Na marque bazo linga basala coup d'état. C'est-à-dire yo pendenge zana yeba pe yo po kota makala. OK CPIT. Na CPI okelia ba boudin. Okokota makala. Okolia vungule. Jani Mabunda boye ba makambo bozo linga bo sala yo na Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba a bombardé avion. Boye bango na yebisi bino na minute. Combattant moko zwa image au mythe. Publié on a 1000 personnes. Tous à l'après, beaucoup d'assemblées wana bo voter que bo destituer président. Soki boko bima na assemblée en total. D'abord bobela ba AVC. Merci beaucoup. Et ça à suivre nazo maintenant nous na permanence pour te contrôler makambu oyo. Vital Kamerhe azana justice pour te lobaki to sal état de droit nul est au-dessus de la loi. Ba benye po ba se renseigner na makambo bazo accuser. Totika justice ça makambu nango. Makambu nakolo bana bino kwa yangwana. O ba finga nga bo finga. O pe ba o partager image o ba partager. Mais biso tozana. Na yo. Fatia ebenga ka famille na ye.
na réunion alobi mutako yoka ya famille na yazo sa trafic d'influence c'est que bakobeba nana tia aussi sa mandat ba osula ete na yo muta famille président oh koma ko sala ko yebite ke nga kombo na nga ti ozo zwa ba makambo bo changer le 10% bo komisango liesa punda liesa biso to bundaka po na famille biso to bundaka po na famille na bino so na lia ke pa na bino bo pasolanda sani nanga bo pasola na bino tu bata famille soki ba kutioka na kopi moko zela okota makala ya bino nde vraiment na obando ya osigveo na ye na tongo na ye na 8h na ye na 19h 22h na tala soko obi toloba na bino bokoyoka ti bomona ki fachango neti bebe e bandit na bino batu bolie bambongo bakata ba combattant bakabundu na bakabuya ba okanga bino audit ezobanda na l'état tina chef du quartier yemo andima basale na audit na présidence audit ezobanda to bandi maka biso to kolinga te to échouer pour na bino ba nouveau riche jamais na tondi bino botondi oza chaîne no babengi chaîne na libération gardien du temple TV kabola yango e pa batutu oyo omoni bakangi caméra libanga 18 taku ndeke ko sekate etikali tourna yo merci. Posez-vous des questions. Pourquoi Félix Tshisekedi a mingi na cité, pardon, na parlé na président Kuna? Pourquoi il ne va pas là-bas? Pourquoi il fait tout pratiquement dans la cité de l'OUA? Ça vous est déjà arrivé de vous poser la question? Il passe 5 ou 6 jours dans l'OUA, qui est la présidence de la République. Place où vous allez palais de la nation, je crois. Palais de la nation. Il passe moins de temps là-bas. Ce qui est président Félix Aki a parlé de la nation, il va pour recevoir les officiels. Il met son bureau dans le Kuna Kota Rabena Penate. Il y a un problème aujourd'hui. Vital Kamerhe, M. Vital Kamerhe a fallu. L'entourage du président, M. Vital Kamerhe, Yemora s'est créé une sorte de batounaye. Bateau Nyo Sobada, pur IDPS. Yamakila, IDPS pendant des sangs et des sangs. Ce sont des gens qui souffrent, qui pleurent. Il y en a même qui n'ont pas de véhicule. Ils sont là qui n'ont pas de véhicule. Mission T. Mission pendant mission à $5,000. Mais binomoko zonga ça la investigation. Sur investigation, ça l'investigation. T'as la liste de bateaux voyageaka. T'as la liste de bateaux bénéficiaires y a mission. Au Congo on a que 80% et vers bateau UNC. Topé bateau obédience. Il y a UNC. Babenga bango ba acheter de l'UNC. C'est-à-dire ba bateau UDPS mais ba acheter de l'UNC. C'est des vérités que je dis que les gens ne veulent pas dire. Malheureusement, c'est comme ça. Alors, déjà ce qui fait que lorsque l'entourage du président est totalement camérisé, ce qui se passe c'est que M. Vital a les informations il a les informations avant le président de la République. Parce que Mouto informe le président sur l'évolution de Makambouébélé, Makamoussou et le directeur de cabinet. Déjà qu'il n'y a pas un lien direct aujourd'hui entre le président de la République et ses conseillers principaux. Dites-moi un peu, comment vous pouvez réfléchir, comment vous pouvez comprendre ça? Que le président de la République ne soit pas en contact dans le conseil privé, top spéciaux, oh, Yemoka Nomaki. Alors je me pose la question, ils sont conseillers en quoi? Comment on a étudié le dossier, ça le dossier, ça le note, attirer le président, ça le dossier, ça le note, attirer le président. Mais ils ne peuvent pas les rencontrer. Il n'y a que poignée moko et conseiller, nous avons un président parfois sans audience. Bango soki balingi, bango le président, bango le président. Mais ici, soit on bimi comme on a président, on bimi, mbalamo il faut benga auto ça l'appelle. Et puis il y a des gens qui sont là pour côté la nana, ils ont côté pas président, bazo le bani. Ba oumela kito, ba oumela kité. Et on dit ça maintenant le directeur de cabinet. Monsieur le directeur, mouta la kotaki, a oumela ki, a salaki, a lobaki. Ah OK, d'accord. Prochainement, vous bloquez. Et c'est comme ça. Ce que je vous dis, c'est ce qui dépasse la présidence. On ne vous dira peut-être pas ça, mais moi je vous dis la vérité. Alors, dans la configuration modèle Luana, Félix Tshisekedi ne pourra jamais s'en sortir. Il ne pourra jamais. 15 millions, en termes de millions, Pasteur Guili. Ndekona ya nazo yebiso fachi alaki torote. Oui. Na lobaka na yo fachi al roi Jackie Chan. Abandaka ba film yuma. Na suka na ngwa ko makamete. Oh. Nai. Na ndenge. Yo so bona Jackie abandi film mbala moko mettre. Abandi ko beta film ko sile lengi.
Abandaka film zoba. Bah le vrai humain. Mais alors que vrai nyaki. Jackie abandaka film zoba. Akende boeta akende boeta. Mais na suka moto abeta gene bandela leli. Yango. Wana zolo bien là. Na boakeli bataille. En tout cas mis na boakeli bataille en semboake là. Na boakeli bango cheton. Ozobanga base na bango te. Ya iloko ni. Base ni. Base o to mona ki bona parquet. Ah, eloko te ndeko na ya eloko te na zolo bana yo eloko te. Biso nyonso to za ba congolais, bato ba bundeli mboko to yebi bango. Iyensa ne eloko akoloba te, kutu siko iyensa yo kasoni. Pasteur Gili. Oui, une question. Oui, ndeko na ya. Ozolo ba avec conviction, avec assurance, mais na na simana. Te en tout cas miti na yebiso na vandela ki plaque. Ndenge na zabo na likolo moto. Likolo moto. Edingwe kaka. Na lobi na yo même vie edi anguluma place sa yebi ke na vandela likolo moto. Pasteur Gili, on bangisa ngaya. Oyebi ke soki veka ke ndenge makala tenga na ngana liam. Ya solo. Non, bon ton ebiso ngana kota kati ba réunion yense. Plan léger zalagi na ebiso ba yeba ngate na koti réunion, bazo traiter dossier na ngana kati. Bakangisi ba vidéo nyonso ngana oto sala ke mission. Oyo na lobi la veka. Bakangisi kangisi. Babiti po mutakangisi veka. Avant kutu. Nana bango na réunion bango ba yebinga te. Bakangisi ba vidéo na ngana nyonso to sala kana yo. Oyo na loba na bazandu na yo na plateau. Bakangisi yango na plainte. Nzamba sala boy papa Sylvain Kalul. Caméra ya kasiko ba vidéo nyonso na mai juge soki avocat aokanga ne loko nini Vital Kamerhe bakangi pona kimoyibi kimoyibi ya kimokolo ya plus de 60 ans bongo la moté makan yesu yo azosomo. Oh, Pasteur Gili. Maman Zoloba. Bon, il évite que prise à souka corona. Corona aussi la grand prêtre. Ah bon? Bon, bah, mais il y a le bagage de la langue parce que soit est-ce que ça la paix. En tout cas, via token. En tout cas, attends la minute au soga yengamba la moko ange. Kaka tamba musuba ko moko ta prisonnier. En tout cas, naya. Après c'est bango tamba bongo la miti. Te baso kita. Te naya. Baso kita. Naya. Oyebi prison lo bagani. Prison on attend mona ka prison. Pavillon réservé aux indisciplinés sous ordre national. Prison. Ah bon? P wana pavillon, R wana réservé, I wana aux indisciplinés, S wana sous ordre national. Ah bon? Nde prison. Nde komitera mutu no pa beta mo chikite ya. Kasi ka bango baleki biso. Baleki biso ta? Bon bango le kabiso po bazana ba milieu hein Pasteur Gili. Ya kimuyibi na ya. Na lobi na yo ya kimuyibi bakangi mobali mwasa solela lokola kufele salvador la patrie ya moto pamba. Pasteur Gili lobby Bodem Jean Bodem Mayo akendaki ko rendre visite na président national parti na bango Vital Kamerhe baksololi par rapport ya situation politique ezali koleka akendaki pe ko donc tout na ceux qui bazwa orientation ni par rapport à makambeleki Vital Kamerhe ayebisi bango lobby mutu moko a démissionné te asengi pe ba partisan na basa la calme basa la tranquille et que na mikolo koya ne bakoye ba bongo ba décision ya parti ozui en ndengeni. Pas de souci. Pas de souci. Oui. Jean-Pierre Bemba kota ya Robima Lobby. Puis Jean-Pierre Bemba kota ya papa Jean Bemba Saolona. Via Keya Salima Kambutu na Mekili une année après via Daye, le 1er juillet 2010, via Koufi. Papa Tilelo. Jean-Pierre Bemba 10 ans après. To meka ki ko expliquer bato faut ba linga Congo ko leka ba parti politique. Bato faut ba soutenir Fachi ko leka ba président na bango. Puisque l'incarnation moto ya ko incarner Congo c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Même attention ba ke ndeko Mitterrand nazolo bayango sikoyo. Eza na bato bako kangama lelo ba ministre. Oui. Na ya na olo bango sikoyo. Eza na bato bako kangama bazana kati ya kopo. Si les Congolais décident que demain nous ayons comme alliés de coalition le PPRD. Mais nous serons obligés d'oublier toutes les frustrations que nous avons connues et d'aller aux affaires avec le PPRD. Quoique je rectifie quand même, il faudrait que l'UDPS tient vraiment à un état de droit. Notre combat, c'est l'instauration d'un état de droit. Et moi, j'en profite ici pour dire que j'insiste pour que les cadres de demain, les dirigeants de demain ne soient pas des gens qui ont été mêlés à la mégestion. Et donc, quel que soit notre allié de coalition, si jamais le peuple le décide ainsi, eh ben, il devra se débarrasser de tous les mauvais gestionnaires. Ou bien ils seront rattrapés par la justice et mis en prison. Tozongela sikoyo makambu oyo elekani entre biso nandeko Joseph Kabila. Nana Kweb Sabino Boy, j'assume ce que j'ai dit devant l'opinion tant nationale qu'internationale. Kabila est sérieux. Je vais vous le démontrer. Kabila, avant de quitter le pouvoir, a tali quelle est la formation politique sérieuse Oyo et Bundi Bitumba Oyo
sans koya na butu kozwa mbongo epa na nga atali alobi que c'est lui de peste. Pour toute la première fois dans l'histoire de l'humanité, je dis bien que pour toute la première fois dans l'histoire de l'humanité, un militaire en fonction, puisqu'Azalaka militaire, a reconnaître que Moutouya Tiaki comme défunt a zuité à lobby papa yo Moutozui Zoma Kamunionso. Bolinga Kaza la nini lisusu. Boutoyo Ghana, bon vérifier information wana. Avant Akene, Abenga état-major na nyonso mobimba. Avant d'ici bango. Ayebisi bango ke banda lelo mokonzi na bino yeoyo. Bosalanga lisusu rapport te. Mutu wana bolingi asala nini pour les croire na Babylone ya Soloba. Et puis jour ya remise et reprise na palais de la nation. Asili si na ye, il est sorti seul à côté na mutu na ye accueilli. Biso tozaba na Nzambe. Ça c'est la main de Dieu qui est en train d'agir. Ba oyo bazo kanisake l'IDPS va échouer, il se trompe. Po ndeko na biso oyo akei akena lipamboli na biso bandeko na ye. Ndeko Félix akotikala ko échouer ata mukolo moko. Na moment oyo facho sa babiloko oyo bemba na CPI na moment oyo facho le la babiloko Katumbi gouverneur à Katanga na moment oyo baolo la makambo Martin Fayulu député de l'Assemblée nationale na moment baolo la makambo Adolphe Muzitu azana kata Palou comme ministre na moment oyo facho le la babiloko oyo personne oyo lelo batunyo so bakomi ko ganga maintenant demander à Epenge il était où na temps oyo facho le la babiloko oyo tuna niko mayengele azalaka wapi n'époque facho le la babiloko oyo kelelo congolais azana motema mabe donc c'est comme son dirait Félix akeko luka Kabila obi balanga dirigenga boye bakende comité na Congo tozana bato mayele muke me ba diplômé bazebele na Congo boye baketo tozana ba politicien muke mais bato ba yoka kabarime bazebele lelo sikotala image ya 2009 on a 2009 Martin Fayulu député dans l'Assemblée. Pasteur Guili, Martin Fayulu député dans l'Assemblée, mais le balobi ko kangema ya Vital Kamerhe qui est à côté de la prison centrale Makala, ça veut dire que président Fachi a passé le bon accord à Nairobi. Et puis bandeko ya UNC bazo kangama mingi bazo s'accrocher na accord à Nairobi. Pasteur Guili, bete la biso pleno lisula accord à Nairobi yango nana landa kinani e banda kindenge nini et puis nana zo kino initiative ya kolanda muninga. Ndeko mitelana ya nalobaki na yo na boya ki débat. Lelo nazad d'accord na mutu nyonso akoluka to s'affronter na ye ba mema biso vie Silvano Kasongo général aya na ba elema po babatelanga po akoluka simbanga na nzoto po biloko na kobeta ya okokate ndeko miterana ya yo kasi kona expliquer yo tunelanga bandeko ya INC connexion nini INC connexion nini oyo Vital Kamerhe azalaki nango vis-à-vis ya Uhuru Kenyatta le président Kenya. Ok. Azali quand même ancien président Assemblée nationale. Azalaki na connexion même Fachi Alaki na connexion à Nairobi. La personne qui a fait la médiation, il y a Félix, d'accord à Nairobi, c'était le vieux Gilbert Mundela. De reste mémoire, la autoticaption en décembre. Ah bon? Son grand frère, son cousin, le vieux Gilbert. Initiative à l'Outéri-Panaï. Oui, Oyo Fachi Andarobe Namukulumpa, Yaya, le vieux Gilbert. Ok. Il y a une connexion, pourquoi? Puisqu'il était l'ami. Il y a présent Uhuru Kenyatta. Ok. Yemuta Yebisa, la première personne à Royaume Safachi a retiré signature à Genève. C'est la base de. Na lobby na yo Jolino Makele la telema. C'est la base de. Na lobby na yo base baye na sima. Vital Kamerhe bima prison. Na lobby no babili Kambali baya. Ba contredire nga suka na bamba simba na nzoto. Po biloko na robeta mutayebi yangote. Ah bon? Na joie qui appelle à Uhuru Kenyatta. Dans l'histoire, bandara bongo. Na lobby na yo na joie qui appelle à Uhuru Kenyatta na lobby mitinga na relation. Yo comme sous diplomate. Na lobby na yo bongo tang na zolo bakeno ata ambassadeur ngana kende. Ah pasteur il comme bangisa ngai. Na lobby na yo ba appel ya ba chef d'état. Abenginga. Abengi yo. Oui, na téléphone. Ayebi singa lobby mais na zo kama kamba kor ya Nairobi babi non Vital Kamerhe abi non ngana yebaki eta. Moto a présentant à Vital Kamerhe c'est Félix.
Ah bon? Puisque Félix, je suis l'ami de son grand frère. J'ai été l'ami de son grand frère. Pour preuve de Comitteran. Corps, il y avait Gilbert dans Notre-Dame. Au Monaki, envoyé spécial, il y a président il y a Kenya. Il y a même un message par écrit à son président de la République. C'était par rapport à quoi? Il y a Fongolon Poké, de Comitteran. Deux personnalités qui ont fait tout autour du président. Mort n'a ça significatif. Papa Gilbert Mundela, na Vieux Jacques Ilunga. Vieux Jacques Ilunga, c'est lui qui était le médiateur FCC Cash. C'est lui qui était au milieu. C'est lui qui faisait tout. Parce que ça veut dire que Makambo Zali miné le Comitteran na lobi na yo. Vraiment Zali na Koloba naya na Koloba. Okoloba. Nani. Congolais, des pères et des mères na kata. Pasteur Gilazo promettre que à Koloba. Mutu nyoso de komiti. Ngana koloba même makambo tu veka loba ki devant Jésus na malawa na ko panza au monde makofi ta zela na batu bakimi tozoke ne malem puisque le longtemps suba tu suba on le kana bazoloba veka présenter tous les preuves alors bakangie kaka bakena ye mutu wana zoloba Billy alobi Vital Kamerhe n'a jamais volé dans sa vie. Alobi alo Steve connaît la extrémisme ça attends tika to ya ko panza la mi Steve connaît ça il a prouvé tous les documents sont corrects et parfaits et il n'a jamais volé dans sa vie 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 miti to ya ko panza na oyebisa yo na boya ko loba makamususu même jija ko ya ko loba lobi mais ozala ki yapinga bi muto ala teki sutanya ba foka pembeni ngai na change kate na ya pasteur Gili miti yo zalaki pe wana nazalaki na makambo tout veka lobi na ba chiffre ya l'argent bouffé tumba naya alors pasteur Gili détourné te bouffé na yebi de cette information na ozana ngo balobi ko ba autoriser to ba pesa Vital Kamerhe liberté provisoire et sengeli azongisa nanu 370 millions parce que babi mbongo nyonso esengeli azongisela l'état congolais eza mesdames et messieurs, dans le but 370 millions mutoke biminga parce que la mort est belé boli bisanga ma et fait ça que ma passe na pas musana parce que Gili 370 millions na bandeli yango est-ce que on peut confirmer l'information na ya na zolo banayo makambo salamaki avant de répondre à la question on a continué makambo na Nairobi. Tant que le vieux Gilbert a sali masolo, Fachi aye, base à retirer, Fachi signature, mais appelle déjà, il y a grand frère na petit na yebasi basolaki. Il y a un moment le seul président, azalaki na prestation en serment Uhuru Kenyatta. Ayebaki macho basalaki a lobby au gagner l'élection, puisque yom dans notre pays et comprendre que accéder à une fonction, c'est une charge, c'est une responsabilité. Ce n'est pas pour aller piller. Nous allons mettre fin au pillage des ressources du Congo. Nous allons mettre fin au détournement des deniers publics et tout le monde sera sanctionné. La justice sera réellement indépendante. Voilà ce qui nous unit. Et nous sommes tous des sociodémocrates. Allez, lobby, lundi, bah c'est belé. Même quelques ministres, bah on a 4 de konaya, bah aussi mbabanga. Parce que il a moni okomi na kobanga. Pourtant vous allez koloba détournement. C'est comme si vous allez kobongisa moi terme wana na français pour aller voilà. Moyibi. Na lobby na yo ndeko naya bakangi mwana mboka Vital Kamerhe pona moyibi. Pona moyibi. Moyibi ezala pe na mbula. Oh, ezala na mbula. Te pona yebi ke tanto bandoko la bon ngape na yiba sukali na miliki ya ndako. Wana mantu kana ndolimbisa ngote. Ndeko naya na bambula. Na lobby na yo moyibi ezala kana mbula. Ah bon? Soki moyibi e dépasser mbula wana komi sikonde misesenga lobota bo fitana et lo bakabiso ba mongo. Mutu baby. Tata plus de 60 ans bakanga ye moyibi. Et puis bana ba moni ke bakangi papa pona moyibi. Moi si na ye ayebi bayebi ke Congo mobimba mobala moi so na za moyibi. Bana na ye bayebi ke tata na bango muyibi na bana o ya bokoli heureusement bana tata na bango azani muyibi te mais tata ya bokola bango bayebi ye muyibi bande ko na ye famille politique na ye président na bango muyibi donc lo zolo ba mikolo ya mwana muyibi esilisi na corona Mikola Gabosali Corona. Yo yoki corona. Yo yoki corona. Mikolo mukamate corona yo mokatala obite place na ngana Congo. Ezali na lobby na yo makambu ya solo ye ko lekanga corona. Pasteur Gilito ke nditozonga to ozonga la dossier Vital Kamerhe wana mais likambu ya foner oyo. Faut ya entretien ya ba route.
bapesi yo responsabilité lelo tozomona ville ya Kinshasa biloko ezali te biloko ematita lo parce que Kinshasa ville oyo ezalaka dépendante na ba province soki ba province biloko wuti kuna na place ya bilanga eya na kinte tokolia te donc soki Kinshasa tozolia te do ezali na tata moko aboyi kobongisa banzela po biloko ya bana kinbalia a préférence mbongo wana atia na poche ne mais biso peuple congolais bato to réserver bango suite nini ndeko na ya na zo biso tant to bimana ba petit na palais bazobeta lisolo Équateur. Oui. Ezana babiloko ezana Équateur. Soke lobi ekoma siko na kin. Poisson na motabozo bwa ki na fulu. Poisson kaka Thomson. Alors que pas na biso na masina tozo kabola Thomson no mo trois familles. Thomson na munena ka bwa ki na fulu abina kolia wote. Otalimbisi yo moko na kitoko na ngona lengi na ngome. Moyen ekoma kisasa ezate il y a pas de route régale. Banzela ezate. Oyo bakoyi kolongola Niama azotanga mama kila na 8h 12h anakini pe mutalie ye na lengi na ye ezate pona nini batu ya mitema mabe ndeko na ya tu imagine province loko l'Équateur province nanga courin zate alors que vous avez un barrage à Bomo ya mobile barrage c'est la province riche ya république riche na olobana yo ne lokwa kolia soko moni mungala zolia matiti ye moka yo kiposa ye moko mayo kiposa atali bo asengi pondu atali bo asengi matembele atali bo asengi équatorien alia katondolo te yango yo na kina o mesana ba dendo na ba mipanzi nazo futa kaka ngambu ya sombo nazo futa kaka ngambu ya sombo on les a été à défaut et le les a été pour se contenter na ba dendo et ça nango kaka awa ndeko naya mais moyen ye ça puisque mutu moko azo bouffer 20 millions ye moko o ba pc pour na banzela ndeko Mitterrand miracle nini o facha ko sala Jésus alaki na makoki ate ya mokili ye moko puisque 100% Dieu 100% homme mais azu 12 personnes a bengi bango abibo ya boy denga na musala na bomoto et permettre les 12 wana de le bato ba évangéliser monde les 12 disciples du Seigneur de bato bate ya mokili tango ba bengi yo ministre ye pembeni na ye ba bengi yo dirkabo ye pembeni na ye yo ba cho DG eloko boy ya kasunga Congo à travers son président de la République ba peso mo ndeko Mitterrand Mutako sote lo na olobango lelo ba chaîne musu ya télévision bazozwa mbongo kala mingi te be monsieur ko sala ma Vital Kamerhe innocent toyebi bango mais ndeko Gilina Mitterrand na ya musala o ba sala toute sincérité non to ta téléphone autorité mon côté pasteur Gilobi ke ba konzi baza mitema mabe $20 millions na lobi na yo ndeko Mitterrand to cité mais eza la chaîne moko basi ba bendani ba journaliste moko ba panzeli bango mo patas ba sala campagne Mikolo Kamerhe innocent ndeko Mitterrand na koloba Kamerhe innocent te ba Kongo ba lobaka muifi biso ba mongo to lobaka yiya moyibi bakangi ye na moyibi azwami na propre piège na ye ndeko Mitterrand bande kwa ye nsele lotong ba oloba makambo Kamerhe lobaki devant ba juge ba yebi angote to kota directement deuxième sujet dossier à Vital Kamerhe azali bongo placé en détention na prison centrale ya Makala place au wapi à Fandi mais lobi to lali to lamuki président ya cour de cassation a sali annonce moko à travers un communiqué à rendre public lobi zaki à rendre public à lobi ba décision nyoso donc ba procès nyoso zalaki en cours ba renvoyer yango na date moko ultérieure parce que mokonzi ya mboka azwaki décret pour na ko annoncer état d'urgence sanitaire alors bakoki ko boycotter mesure ya mokonzi ya mboka te esengeli ba procès wana nyoso ezelati makambo ya état d'urgence ekosila ça veut dire que ndeko Vital Kamerhe azana na ba jour ya ko compter na prison centrale mais tera biso tozali banda to sepela tozana biso libanda état d'urgence sanitaire biso to na biso libanda to eto sala émission na biso toke veka batu na yende batu ba cloué ndeko Mitterrand lelo soki corona ekokota makasi na Kisasa batu mibale ngobila na Vital Kamerhe dans les dangers Kinshasa c'est Kamerhe ngobila yo Diana aza papa na bino Soraya Kamerhe aza papa na yo obosani Salvateur l'homme de Moufoudé tala personnaye amona ka moite olandi mbongo siko papa Kamerhe to tikiye siko kuna bakokanga ye 2 jours 3 jours bakokanga ye siko koluka papa mususu mwana nsemi bakokende papa mwana nsemi ko simbisa bino banjika toloba te. Je ne peux pas accepter qu'on arrête un innocent comme Kamerhe
seulement parce qu'il a refusé les vaccins contre le coronavirus sur le peuple congolais, alors que le jour que Tshisekedi avait dit qu'il va arrêter Albert Yuma, Shadari avait dit que si on l'arrête, il va paralyser tous les pays. Il avait eu peur, il n'avait plus arrêté pour avoir détourné 200 millions de dollars. Mais un innocent comme Kamere qui refuse seulement qu'on ne teste pas les vaccins sur les Congolais parce que seulement il a les ambitions. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique.